Oyo atunaka ye nde moto na mayele. Merci. Tokokana nyonso te nde tolobaka kaka maintes fois. Salomon baloba na ye na Biblia ke alekaki bakonzi ebele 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 na mayele me mpo na kotonga ndako esengaki ke abenga ba maçon ba architecte ya makasi mpo na basalela ye image oyo Nzambe apesaki. C'est-à-dire tokoka te biso ino toza na moke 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 ya mayele soki tosangisi tokovimbisa pati elongo na bino tokosala mikata malonga. Bless you mama eyokani. Alors avant tokende na publicité na biso tozangisaka te mpo napesa nanu mbote nanu na masta na ngai ndeko na ngai Dani Vemba mobali ya sœur adoratrice namonaki aza akine adondwa ezalaka bongo lere mofuteli mpe madame mitike abetaka mwa tour azwa mopepe mpona mpe bastress ezwaka mwa baadoration na ndenge ya mike voilà chaque samedi tozala na mituna topesaka chaque samedi mituna epesamaka biyano na biso tozelaka bino boyanola biso yango ezosala ezolakisa biso ke tokoka te topesaka ba mituna mpona tozoyekola mpe na nsima na bino mpona soki ezalaka esi toyeba nyonso tokobeta so lisolo yango te mais toyebi kopesa mituna mpe mituna nyonso eza ya biso te ya réflexion ya time ya réflexion te monsieur ewutaka na dm5 monsieur ewutaka na rebecca m le prince moto ewutaka na congo cool tv monsieur ewutaka mpe partout na monde bazotuna tozosangisa baide mpe tozopartage bareponse na biso motuna ya semene okobanda lobi mopakano elakisi nini Mopagano elakisi nini? Mokristo elakisi nini? Sikoyo tolingi toyeba bilembo nini tokoki komona ke moto oyo aza mopagano. Bilembo nini tokoki koyeba ke oyo oyo aza mokristo ya solosolo. Mopagano elakisi nini? Mpe babizaleli ya mokristo to bizaleli ya, ya, ya bapagano kabolela biso yango soki oza na tokozwa ngolu na miso na osala biso video ekosala biso malamu makasi mpo topartage idee mpo na tozoyeba te nani yango mopagano nani yango mokristo yango toye na motuna wana mpo na toya kotuna bino baoyo mokili mobimba balandi mpe balandi ya batali mpe balandi ya reflexion nyonso na mokili mobimba bosunga biso topartage baide oyo wana eza premier motuna na biso deuxième motuna na biso yango oyo awa kobongwana elakisi nini kobongwana elakisi nini moto abongolaka motema to abongolaka motema te wana eza deuxième motuna na biso kobongwana mo kobongwana elakisi nini elandi yango moto abongolaka motema to te Deuxième mituna. Merci.